ya rumba elingi se kavacha mama bisengo biso tobina kicha cha cha mambo tango na bolero bana ya mbula oyo mama se kaneton alezmo kaneton alezmo kaneton alezmo kaneton alezmo. Yes.
kuliko muna tala nduni kumi kitoko mwayete bantu wa yoso mangawa mbani kwenye ndaka pana yo toza habiso bia gamu la ya ikara poto solo la na makamu na zara ngokuna na na peso sangope webi nani mwana mwana ya ndego na yo ya masi asia yi te ayete ile atinda kibiloko loko la sikoyo merci merci mama siko loko la cheke wala kombo na yo ka yonde siko fo ke ndego zwa pai batike biloko ngo pai pai batin la jas nga sina zwa kianga alobaki nani bongo jaji ngo nga yipite mama ke ndika nga na ombe mayo merci mama mwana wala kufa bongo ni kama yo yo ta nga bila ngawa te papa na ika apoto solo la te tala kaka maka mbango pe ya ya batu ndenga tindenga na maloba wana na biloko atindeli yo na akipepo nga ishaba bengsa kinga shaba benga nga na biro na kende kito kende solo la kamo ya malaika ya mwana avana pesa ye response na lwaki kaka na solo na yo po pe oyeba malaika asa nini mama tango bengsa kinga alobi ye tango ekokipo azwa pe relève abana abokula mwana na ye mwana ya boka mingi na maboko na ngai lokola siko mwana koli epi bana wo bazana azana bangona ndaku malamba fanda na bandiko na ye ensemble a lingi susite a ko supporter te ke mwana za libanda malamba na emi nyoso bakola place moko ya mwana bengi sakinga lobi na meka ko kanisa pour ke aya ko zwa mwana na meka ko expliquer ye muke ndenge makambo ezaleli me na monika ka ya zo tenir kaka azwa mwana na epse ke ngabi na ko zwa na papa na epsa ye comme ça toye ba ileko nini to usala concernant malaika mama oya mwana na ngai yo moko pio moni ndengo mone mpashi na malaika yesu ndolo malaika pana yo bana bo mwana muke obukuli malaika ti malaika kuma mukulu lelo yabi make halu bake aya ko kamata mwana mpashi yo mona ki yabo sana ngo abuya ki mwana oya ye moko ezana kilande ye yabuya ki yempona mwana wana njama kwa sali sa ye tiii ya kuchise katisi na ye ya jumu sana ye babali ye ya kujua mwana wana te chuko ngana jana bumoyi ena mkumu na yo mama ya kujua ye te kuma ya mwana kingana jana joba hapesa mwana nangampashi na mkoko nangai hapa nyoko ame yo nyoko ame titi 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 ayo puwa mwani mwana mwacha kwa mkulu ayo kujua mwana kwa ya te yibisa ye luba papa boyi na boyi mama papa yo kamsanga siku yo ngana na ulobani na usani ya tininga ipa na yo pour que yo oloba ile ko lingipo azwa mwana mwana pe ba wela ka iti papa na ebi bia pasi wezo sala yo na ndenge to tikala kina mwana ti siku to zobokola ne yo moko kanisa na nsiko ye tata na ye siku asengi alobi e akoki siku yo ape se bilo nyo biso to ko linga azwa mwana mwana pe ko kendene musi an kendene musi kati akozala kaka ona na kata kishasa taza kaka comme ça ti mukolo makamune ko simba wana tukutala kaka ndenge tukusale po yepe nani omoni nani mwano ya tata mwasi lipem pem una yebe asala ki mikanda purke malaika ake me sikoyo loko asiko ye papa na alobiki ake nipaye na ye alobaki kaka kafanda kuna zuma kamwe koki akili na ye kaka probleme zate yu kukamata upekisa tata mwana na ye donki ukeluka kama mindondosha papa na uya kutale kukukuluka ngana makamuna ndaku wana ngapena usepila te yule baka kake logo olinginga na yebisa ye apesa yo comme ça malaika akende akomi na posa mwana naye mwana pe alingo kende pata tana bon siko to sani pa mama soko ngana lubinde ngi wana sina moni mpasi yo yo moni na ndira mwana ngambi tata na moni mpasi na ndira na yo yo moni mpasi na ndira na ngoko na ngai na kumulinga teke yo mona mpasi ya mona ka yelinga ya kubuta mwana kasi ko sare se ya boye osarisi mwana yempi lera bimi kasi ya po na yama budi na yama budi na yuke na yoma wa mingi mpo na mpasha ndile mwana uyo lukula yo lupi amana ngwa ye ya kufuta ye yifu afuta afuti ndaba mubima oyo ndaba afuti piesi ya wakisi mibale ya yo na chapata na ngo na kitambala afuti mpi mbongo na mbongo ya bando yo ya mshika ndenga mabinga kasoko mbongo nini ajui ba dollar boye apisa po mbongo wana eya la mbongo yo mone pasi na ndio ya malaika awa ko pesa ni masanga ntamba na mbila ngana dia na bwaka njoyi mpo yake na malaika malamu yuke la mante na ngai mama yango wana po ipeje yele so
kai makolo mazu su ga di mwana ma sha banto akwai zali su le kama wanda ga wanda te bon papa na moni ti na moto diskita kana kati ya moyi boyeza te na sina iko episode makambunga na zalaki na ngo lokolo lobi bongo na ko transmettre message na wanda sha ba eloko nyoso ko mona na wana akupesa comme ça aya ko za mwana akene na na memela ke sukari na cafe za wana lokolo anda ko bayo kama mwana na tutaona nda ko boyeza te sa so si si sana na okina merci na ozela na ko kende kuna soki to sololi ndenge nyoso ko pesa la ngai oyi na ngo na ko ya ko pesa bon suko na okina ngo na ko pesa bon na ko pesa suna na ko pesa soki pe aya ko tala yo na ko yebisa pe abana yo na ko tala yo menga na zongi na lupo mwele ki makasi zila mama na bwa ki nje mama bo bo kula tibu ko kufila ngai tata na binu na mwana ki mukulu na binu oko kina mabuku mpa matembele ngo yo yakuna matembele yale dogo dogo yale tukini na bugere bilu bilu ko kina ngo Elle bouge la rapide dans son ombre, elle vient au calme, elle bouge la grande. Papa, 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 papa
grâce à la geste. Il y a un peu de contribuer pour la malaïka. Et puis, il y a un peu de problème. Il y a un numéro de temps en temps. Il y a un peu de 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 temps. Boya kinde ko ya na biro na ya kolobela yo makambo bele bele mais na lingai quand même na informer yo na passage ya mwasi na yo awa ayaki awa eko finga finga ngai eko loba makambo bele tout ça biro ka ndenge wana eko eko décourager pe mwana na mwana esika mwazu kende amuna kaka ki mutu wana bandi ko loba loba kolobela lobela yelo bela chaba yo moko yebika yebiko yebika ka wepi ndenge ni tobotela ki mwana yo nazaki pe na ajo na komi na ngote hein na banda kusambwa sambwa kaka ngai mwasi na yo na ebi ete epape bokenda ko bala na ngala ebi na ngati ya azana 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 a se permettre ko yati awa ko yakolo belanga bilo kwa salite na miso ya mwana eloko wana na sepela ki na ngute soki kaka pona ndenge to sito yo kana kite na koma ikolo bakutu ke mwana ngwa atikala afanda na ikala paske na zuma depart za mabe mais le ko asina ndimaki to za batu kamata mwana ke de na ye mais il faut veya kape po mwana ngai afanda na kimi. Bijou. Ouais, bijou.
salade. Tellement à l'Iban, à l'Angobet à Bamboté. Or, qu'en est-ce que ça l'erreur, moi, mais.
corriger moi. Bon, ngai lokuna ili aweza buyu. Nazolo bana yote za lakani. Nazolo bana na papa. Mama. Ilo kubino mbuza kubumana na wana ipite. Soko mbuza kutombuka. Kwa malaika hiku fanda hawa. Papa. Papa. Wabili kwa mungu mwasi na nazo sana. Ezo sepesa nade. Depi mwano malaika yao. Aliko santiri mwana nade. Eske vrema papa ozo mwana. Mama. Wana nini uza kusarika mwanemu wa. Papa keso nde wana. Soro nge puzinga na lingi. Alingia separe bana o ya ngai. Sila na bishu. Alinga o ya ye. O ya boti. O ngana boti pa msusu. Alingi. Eski zama kina na nade. Papa so kina na lobe. Eski yuko pesa nga rezon vrema. Te na ngana za kukote na mtu mokute. Menukula mubandibu. Ziyo za kumwana yo. Te ya ngane hili. Kwa tatabo kilo na boi na ngolo baranga. Na boi na obi makama be. Kamu lokona bima mwasi mabe. Papa pardon. Mais maman, c'est un peu comme ça. Si tu as un peu de temps, maman, c'est un peu comme ça. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, kwa hiyo ufwenda na malaika. Papa, mbana, wengi ngana zuu kamwa hiyo mkilo, ukota makambu. Kapi tazaku kamwa hiyo ndengi, kuzaku ukila ngate, tazaku kamwa likamwa. Mengapi nazaku kamwa ndengi hiyo hinanga, ya solo? Wana, tukamu isani. Tukamu isani paske, na hibite soku, mkilo hako kuhina mkilo na hiyo. Papa, jumesukiza, uwoze na nani malaika sana hiyo kafe, omena, tellement dans ce qu'on va nous souhaiter au fond de mes mains là-bas mais qu'est-ce qu'on a à se distraire un peu et quand il y a mon Congo et vous avez le banni mon Congo et un gars on a pas qu'il y en a ordonnance on a pas qu'il y en a ordonnance on a pas qu'il y en a ordonnance on a évité vous avez un peu ou bien vous avez un peu hein bon vous avez un peu il y en a il y en a il y en a Ale katuka. Ngana zala kikulubamba ni bali na mama na yo. Aza kubuya mwana wana pana. Sukuba buya, sukuma ye usimbi. Usave likambu, usave na sin. Na yetu sile sile kambu. Che. Nasala kia unandengi ya nani? Unandengi ya mabete?
mwanye te ya alinga we bile kinanga biye ya makambe bile so ingana lebaki no bongopona boya kike lelo eh e koma lisusu mulokola bote ki mwana wana zalaki deja kuna akendeka kukipi mwana kipakaka mwana mwana kwa mukolo lobi natongo te mwana suleki ya mwana yiko bima lisusu ene hepi ti presyo napina salaki na ndinga mabete le kinanga menga la mwana bongo pote pasoke mbongo wifu fana nandaku kwa usala makamu susu tunabana bame sana pina bandeko na bango mwana kwa mwana lisusu kia pesa kwa mwana uliate kumika mwana na mwana mwanye te oyozo yoko bongo sila nana ni bongo balamba kate ya yanga na kuluba te ya wana ngana zo mwana ke mwana wana na shaba na mwani mwana na za femme de nuit ya papa na ye zambe na ye mama ya ya kutia tembe mama na ngani zambe na ngani bande kubando bazali wapi me o ngana zo kufivra ya ngote bonye hauti na miwana ziko na kwe wili na lubili likambu ya buwe bande kwa ta ufuka mpesa mbote te mode nini yoko nari ya ata mpaya kwe yoko mpesa mbote nari ya nari ya nari ya nari ya na lubie ozo seka yoko mata makambutu oye zako le kanakati andako uyo meyebi se mama kundutu na bini oye bisete ngani nabutu mwana wati muno ki mama ngana okini wa bizeli mabiaza na wana ndako ngana kekipi makambu ne papara mina komi kizengi oye bisete kasi mi utiki papa ngapu na ngamu na nake dika suka wana ndako mama ngani na okini wana ye nendele wana kwena osu wa mama wakonsia wa jipa bita suyi na stati ngana lubie yotika nanu wana biso tozolo banano makambu kati andako tubo ite wana za prezi na bino bale generasyo mama ngana uloba nini yu mtu za mama na ndako wana pufuwa wabenga nini mbozo tike mbozo mtakibana wakoti rebe na kata ndako mbonga siku ngatani te mama kulutu na bina yoka wani kamarani no bridge da mwininga kende yu tikaraka kote nina kana kisa yusu baso yusu wali kamarani kose ozo zilaka nini eh ayye kutu mwamu sudi bandeko ayo kana mneni na iye yaya yaya yuta la nanu makambo ya shaba lubinga na bota bana mape siwa na wakena likola mwako yaka nanu kukuli yosa kakabweko yuko mwana yosa kana liboma yaya amu na kana liboma bando ya nga penza bando ya nga kamata nanu mindondo na nga miss ya bado yako kika nanu na mwana nga mwana ya suka wana siwa lubiko usili si miss menalo mandeni ya lubike nga bota bana mape mwana nane musunde ya malamu ya solo wana penza lirando kumisi mindondo anja yaka si mwana bazuri ya peti kuzunga na ndenge ya kujio kufanda libera azuzunga bazungia na musala na bango bafungole sosite na bango awa bolokola ya umela na musala kuna mingi asala kapebie ndi baponie haya kusala kurepresente sosite na bango yebita kusala pe deja wa ngaye mia oyebike ngana kusala leste sokie elomba zungi lisuswa mama na nzambe bandeko nzambe kwa ni yo sala makamba ndenge boy ngala kansende nani elomba kene libela ke kuvanda kuna azunga lisusu apenza eh ah ozobele na penza nzambe nalikama ndenge ozoba penza mbi otebwe na nalupi nzambe tika makamba tika tika tiko sakana kana nzambe boleki na ngai nzambe basakana kana yeye na uzalesti alesti nalikama ni yeye afanye na ndako na yeye yuna libana na alesti nalikama ni eh ozoka musanga eh Gama kamu yuso ngana hivisa kayo Yo tia kakaa temu O tia kakaa temu O tia kakaa temu Bando kenezo na kani mbongo ngana kemua ngweza te Nazo wa mbongo neni yuzo kate Bije lungona maboko nanga Eko mepa mwana wana Yuzo mwana kamu ngana zoe biso ya lukuta Mingi nanga sila ina ngani kukama nake Sila bamba Bamba sila Bamba sila Nangana olipapa lere zole Kaponi yuzo Yela nana mga kulutu na olipapa Teboni yuzo Boni oyoko la kebo ndeni Lokola ngana yote rata likola moko na memanga mwana sika mwana kana lipapa tu. Mami, sika mwana lipapa. Boni buko. Ah non, opiso te mama kulutu. Eh, c'est la Valère na. Non, opiso zote ya lipapa. Na bia uzo denda denda. Ye ya se azui boko ti na binwa. Elo ni yozo sana kati ndako. Mwana. Mwana le kingana sipe. Mwana. Mwana passe mte fandi boye. Na ndo beda ngote. Ndo wana. Lokolo ye buko. Mwana papa. Fandi unati. Nebi eti ya mwindu ngana pena. Non, moi je suis bizarre. Mon abijouti. Ah ça quand tu connais bien, on voit que tu as ça dit que tu connais. Oui, maman, non, qui non. Hein? OK wa. Ya musi la. Non, c'est non kuna te. Mais ngana lobi le loto ko lia te. Bisho lamba. Mais ina. Kasi bo lamba, ka pesu so lamba. Ba pesu so lamba. Bo li ko lamba te. Parce que moni siko moni. O moni siko. Soba ko lamba, ka pesu ko moni biloko te. Bo li ko lamba te. Bino barabasi mo. Ngade, o moni so so ya munene ko puna osam sen da kumi kiri puna otebela me puna otamla na ko kat eh yo mo te bene zela ka yo ka ko sala ka boye yo
belle sous nanga de. Benza te m'en dirait, ça me dit quelque chose. Ah oui, oui, oui. Ah, na yon ta camarade nanga, hein. Fais des chats. Ah, na mon, na yon ta camarade nanga la belle hollandaise. Ah, bon. Hein, deux chats. Tu nanga na tout le monde, la périche, tout le monde, quelqu'un va te répondre à Benza. Ou à voyager, ou à boire, c'est pas dans la Hollande, de toute façon. Deux chats. Oui, oui, à voyager avec les Hollandes. Mais singa tenga na de kaka wana souvent tu crois abana na koma na kishasa na za mwana baninga penza te c'est une vieille copine ya wana parfois je passe là pour na luke mais mtoko mais quand même on a na téléphone si na na téléphone mais ebi numéro noté na on peut ça on a communiqué ah benga ka yo quand même OK pas de problème bon ga ben so songa na zongi dans un temps na yo passa ka batana na ah merci c'est très gentil merci beaucoup ah au revoir hein bon pardon na bossa ni PDG numéro na ngozu te 99 voilà en tout cas ceux qui sont net au monier au ébissier vraiment au bengié il y a ben ngai le nom encore Nindondo bon là on a enregistré quand même ah merci c'est gentil on a rappelé là ah on a rappelé la Syrie si vous tenez aussi les Syrie mais on a la moyen de transport non non je peux te raccompagner. Ok, pas de problème. Alors, un instant à l'ata. Comme ça, on se voit là. Ok. Oui, allô? Allô?
père, hein, Joski. Ah bon? Papa, mais ça fait longtemps, tu m'avais promis que tu vas venir la semaine prochaine, non? Hein? Papa, j'en ai ras-le-bol de vivre à Kinshasa, j'en ai ras-le-bol de vivre sans toi. Oui, je me démerde avec l'argent que tu m'avais donné la fois passée. Ouais. Ouais. Ok, tu embrasses tout le monde alors. Ok. Gros bisous, papa, mais je te dis franchement, j'ai merde envie de te voir. S'il vous plaît, papa, s'il vous plaît que ça traîne. Ok, oui. C'est bon, papa. Mais, ah bon. Au fait, ça va. Papa, dans la Paris. Ah, à Paris. Mmh. Vous savez qu'il n'a papa dans Paris, il n'a pas dans la. Mais à Paris, à ce salon. À Paris. Ah, oh, mon père. Bon, c'est un homme d'affaires, hein. Non, mais qu'est-ce que. Mais au fait, n'a pas appelé maman, hein. Je vis seul avec mon père. Ah bon. Même en Europe, hein, nous avons vraiment habitué à ouvrir la place de mon grand papa. Tu n'as même pas de sœur. Non. Tu es que sœur. Oui, je suis unique. Je suis vraiment la fille à papa, ça m'emmerde. Nous avons mon amour bien plus vivre sans mon père quand mon robot nazo c'était la terre. Il me manque beaucoup. Je suis seul ici en attendant que papa soit là. Il s'en a ouvert d'ici. Mais dans un temps, on n'a pas de passage. Où maintenant? Ah, venir me voir. Ok, pas de problème. Vous venez me voir, pas de problème. Parce que moi, je même là pour le travail. Il y a beaucoup de dérangements. Bon, comme que la monnaie a bon marché, et pas la pignée à calme, mais de temps en temps, on a passé dans la fin d'Alexis Valère Manaya. Sera le bienvenu, monsieur. À votre soin. Vous avez quand même une femme et les enfants, j'espère bien. Ma chère, après tout, mais. Oui, puis. Mais habité, hein, le premier jour, on a mon akio, on a bureau, bon, il m'avait quand même frappé dans le cœur. Vous avez l'habitude de fréquenter là où. Comment on appelle ça? La piscine, là, la piscine, là, ouais. Bon, dans un temps. Venez comme seul. Je travaille beaucoup pendant venez la semaine. Seul à la piscine. Oui, bien sûr. Et toi aussi. Vraiment. Tu as aussi l'habitude aussi. Eh bien oui, de temps en temps, quand je m'ennuie à la maison, bon, je me repose là-bas pour essayer un peu de. Est-ce que le week-end prochain, bah ouais, invité quand même, tout ça, la pique-nique mode. Ok, comme je m'ennuie aussi, pas de problème. Tellement jolie. Ok, merci, c'est gentil. Mon père aussi me l'a dit, hein, ah souvent, bon? Ouais. Si je m'habille bien, mon papa me dit souvent que tu es tellement bien habillée, que tu es jolie, c'est ma petite, oui. Oh, j'adore mon père, il me manque beaucoup, vous comprenez, donc. Kinshasa, c'est bon, mais il fait chaud, il y a de n'importe quoi. Mais donc. Il y a un garçon là à côté, là, la piscine, là, qui a salé l'eau de bain. Est-ce que c'est ton copain? Non, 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 non. Tu n'as pas de copain? Non. Je n'en ai pas encore envie. Non, pas du tout. C'est Hazard, maître nageur, maman. Alexandra, il y a une Alexandra. Oui. Pour avoir eu vraiment lié mon monde vous avez dans mon bon mal, peut-être que c'est ton copain. Non, non, pas du tout. Tu ne passes pas un jour à avoir un copain? J'espère bien. Peut-être avoir un fiancé, j'espère bien. Mais je dois toutefois d'abord dire à mon père s'il est d'accord. Mais de temps en temps aussi, tu peux passer au bureau si tu as besoin de quelque chose. Ok. Hmm? Vous me regardez, j'ai honte. c'est pas normal. Non, non, non. Mm. Tu es très jolie, moi.
Sous-titrage Société Radio-Canada.
kolonga te suma mana ya tinda kiyo oya kusama kamwa Dabia Zata na soni te Anima Atika huu Anima Yondo kwa mbali yao Ha Me Anima Kazako remandike kwa nangaya mwase oyu mbali Kumi telma kwa ikishashiri Ha yeah? Olinge kwa yanga Yondo kwa kinuti nga nandaku Ndako nsa nandaku nangaya Me obosa ni kibala nga Même si on a parlé aux maisons d'Akuna. Oui, mais c'est normal. Mais, la bien. De yon de comme chef en Andako. Oui, mais depuis, peut-être moi, non, aïe, ouais. Aux allées sous normalité. Ah, je vais vous dire.
Roland. Et Gauthier, tout Gauthier dit 15 jours. Mais c'est une garçon à l'église par blague. Même Gauthier dit 15 jours. Oh là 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 là. Oh là là, quand j'étais en Europe, il venait souvent en France me rendre visite. Donc, si on n'a pas dit que je suis un héros, il y a un héros. Mama yo kufite oyane bo moyo mwana na yo afuta masumu
afuta nyongo dokula yo yate ngambi ngoko na ina yale na lubaki mara yika akene kuna te tatana ya boyaki ye banabo mwana yo lubio tatana ye oh hatua ye afuta lumana mama ngana denite koko papa zane na problem te mwansi na yende na baya ni kuna mwente olubi ya tatana yote mwashi wana na yo ya yibi yo ndenge nini mama mwansi wana akumi sangamba dalina ndako shia na zana droa usimbele ote na ndako wana na simba webalu na baleki na gana ndoku bali banga angaite na zana nga penza mutasuka na ndako na zana lelo ote ti baba kumi kufinga nga lelo pala supporta ite ya baila kaka bilona kana zon kom papa kende msala suika aho ya baile visika kina zoni na zoni na ngayena kuka ngayi oko jonga li susu te yo kufile mama te yo jangi famiki azali na evo mama abudi yo yeyo nkoko abudi mama na yo yeyo afani suku mama na yo aleni yo oyo kufale pana ngayi ngana diaga, ngana miraka, ngana kumibu ini. Tatana bilu mtabukuli mamana yote. Uyuki, mkoko, okumona mbashi, soko yo, mama yate, ngana yate, yo muna mbashi. Papa, yo katana nubilo wana yoyoko pesa ngakana. Yo siko yo ukumiko mozolo bana. Ifo yeba peka malaika fanda ikuna, fanda kinde paya bana. Loko la ye ayeko loba probleme, zali teke oba na koloba, nanga umona ngane tingai siko na sali mabeli susu koleka paske na tina imwane pata tana ye. Apre tukune zepa ya nabino, mesiko soma kambwezo leka, yaka nangoy loba na mbunu, siko uzo lingane, nake niko bunda, uke niko bunda te, na konsala kan tu simplema na ukeneka apaisha bapona ye bisa ye, ha? Amona siko regle nga na zana ngo, ke yoko makuna ke oza mwasi atatana biyo na butu, ke slav dir, wane la kisini? Mama na pesi wale jipe, mkoko mko jonga te. Na kumuna papa na yo haya wa alu wa makama nyosu na misu na kai oyuki okukutu kwa matalukulu na yo otu wakuna te koko oyuki soko bisho na mnogamboga na bisho kamata na mesima kamata na mnogamboga na bisho balibaboy so ama man na tewaye banjo nga ji bol ama nyo bol wa ama bol di tonatade sedadiri ya boy soko mune njete yo zama sara njete tele mi buka soko buki te bumi disu na nsima yota buki disu kufi oko jonga te tatana bilu ne bandera ya mabali mabi kana jidi shisho te mwa fwana wana siya bilo wana ya wana kena wana kete koma mama na lumpi mabite yo kene kumuna mabali na yo tuna ye makamanyosu ligimpona mwana aye bisa yo oye ba mabi na malama e wuti pa ya mwana e wuti pa ya mama oye mjusu obye wuti pa mbana yo ndana ukili ulandele makamnyu swala pola nini parce que moi si wana au départ à ça la tia kama mama mote mama bena ya ningine mwana kaka mo shaba kola insista kia zo mwana yangu na pesa kia mwana mutu ngana ukili utale iza ka shaba parce que après tout na ngana lendi mwana te asenga kie na mwana ke iza normal azo mwana na ye mais sikolo kole komi ya boye sikolo mwana ziviki et vous allez m'aider na zoye na bomba ye awa kitatane kuna ayebite bonga il faut na informer ye pour ayeba ke mwana aye azakoto no kite kuna ye kopesa tout ba polémique pam pam mais yo koluka te ke lokola mwana ye na problème oba na ko intoxiquer ye pour azala di sous monter aba na koloba n'importe quoi te après tout kuna baza ezanda ko awa pezanda mama na sali mwana ntokisete ne yale makamba bandu baka ndenge wana yale njida bo mama oyebi ndidi yale ndido yo yani bashika bateka ka pese de chance na ngona na makasete da zano te tamo munu mwana na yo sili sa makambo sa ko yebisa ngai makambo yaki na ngwa ya bana bandiku na yo na bandiku na yo o sili site ya malaika evanda na ndenge wana ngai moko na kukindira na yo na kukindira shaba na biro na kino kolo bila yi so ki solution mtu se ko so ego zo mande après sili sa ngande makambo ya bandiku na yo bandiku na ngai mama lelo lobi ngana nani na kanda na linga kina na kama tamaseti na bumi mtu kama kompi na nchi anakufa po makanisi bongo yo kanisi makufa kama zonga so kufi kufi mbara mungu eh? So yo yaki na makanisi yake topo makambo ya famila yo elekeli yo ifo umibomi na yo pe ukei bakundi yo makanisi teke liwa bakende kutala bazonga ka papa ngana bila katasio mikolo nyocho soko ba batuma kama na bango na njuti na ngai disi go to ebisi ngali kama ngote soko nga tatana bimi na kufi boko juwa tatama susute soko tata ayoko dila na misu na bino bana bino mpiko fongola ka misu oyoki bana nga nakuma kwe boyoka kenga diamantu baka nga ndo takasa isoki makamunini ulinga kwa yufoke likamba ya biloko batindela kiyo matu atindeli biloko izara kinde ya yo
Chaba, si on a l'endu boué, Nazan et c'est moi, t'as m'quitté. Il y a qui n'a pas de boué, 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 il y a qui n'a problème ni sous. Pourquoi tu n'as pas de problème ni sous? Malaïka zone de l'endu. Malaïka zone de l'endu. Malaïka c'est pas un endu. Natika qui n'a pas de boué avant qu'il y ait un bimana et un moussala. Malaïka c'est pas un endu. Malaïka zone de l'endu. Ouais.
mais pas là-bas.
Je crois que
Na kutu nazo felisto pase okoli si mwana metika zuwa ulinganga tilelu. Mbili kaona za makasa mbili tulue na mamu kwa Bryce. Mbili mbili kwa mamu kwa. Mamu kwa. Mbili mbili kwa mbili mbili kwa mbili mbili kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Ok, d'accord. Ha, mamu. Na kanza kwa mshari kwa mbili kwa kati. Umuna mtu nye mendeka yudu kwa kila batu. Ha, so mwane. Ya mpe mleki na mana lovie. Ikambo tukusuka na mwaki. Tukusuka wa. Kasi likambo ya nini ya mindondoti, eh? Ya suru wanafama yu bali, yu mbali wanafama yu bali, chibo wachiba na mbali, eh? Bumu bala kwa hiba, tekiyo sakina mwona msuri boso. Boso kwa amu wana wana jisa, tukusuka nini. So kwa ya ina, ndakupa mkwara ya yaki nanga, uifuna kini mwona mamana, asaki pina plesika kakia mwona yu. Boso kwa tukusuka wapi, eh? Ya solisyo ningana kulu. Ako hiba kaa mwona, nga buku usiko na sandini. Mwona sakwa mwasi mwende kwa na mwoni pete, yu mwoto mwona yu mwona. Bunga siku na usani, au bomba siku na uti wa. Voilà. De toutes les boissons, je ne préfère que l'eau. À la santé. Alinga. Alinga Monze. Alinga Mola. Papa. Oui, mamie. Ça va? Tantine. J'étais avec des amis dehors. Et Tambo et Tambo, les amis. Bonjour, plutôt. Salut, ça va? Je suis pas camarade. Ouais, je suis pas camarade. Ouais, ok, ça, c'est mis à l'air dans ma campagne. Je suis pas camarade libéré. Allez. Voilà, donc. Tu as vu tout le monde depuis que tu es rentré. Et tu es resté seul. Il y a ça, toi, qui est un épisode. Alinga, pour moi, c'est Nangati. Hein? Je te présente ma fille, Mindondo Ye. Et pourquoi tu me regardes comme ça? Qu'est-ce qu'il y a? C'est ta mère. Papa? C'est par elle que tu es venu au monde. Papa! Pesa zelo. Non. Je voulais te
Désiré.
vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Non, ça va passer, il n'y a pas de problème. Vérifier tension de sous total à ce que vous me demandez. Maman, chérie, s'il te plaît. Alinga, s'il te plaît. Maman, s'il te plaît. Maman,
Cause they are
Kika mata mukumba dal. Andeo. Kwa nani? Koko. Wapi saki ya mama na bibi? Iza wapi? Tena kukamata. Yaka kukamata. Soku bubu inga na zungi. Bana zani susu na ikambu ya boya kuluba puwa na binu ke. Hey papa, pona ngayi isi. Azo biloko na bima na ngoma lemba kenda ngu. Ebe zwa ye, kamata biloko pisa. Soku yo uza kutinde, uza na pusa na ye. Yo kamata kaka biloko wale, buwa kari vanda isi ni. Koma. Na, ifuwa na kwa mkwa mkwa mkwa. Na zari vanda wa, buwa kari vanda wa. Na buwa kina vanda wa. Pamba, o comido cola fula fula, matete yolo, gaba masina, pico po pembuca.